Les déplacés des guerres de Mungbere viennent de bénéficier d'une assistance faite grâce à la société civile de Guiro. Des vivres et des habits ont été distribués, haricots, riz, vêtements et d'autres biens de première nécessité. Ce n'est pas juste de la nourriture, c'est un message qui dit vous n'êtes pas oubliés, vous n'êtes pas seuls. Ces dons sont destinés aux familles déplacées de Mungbere arrachées à leur maison par la guerre et venus chercher refuge à Guiro. Face à une détresse, la société civile a tendu la main et a lancé un appel aux églises de Guiro et les églises ont répondu sans calcul, sans délai. Chaque paroisse, chaque communauté s'est levée des bras. Monsieur Hubert, le coordinateur de cette synergie, a exhorté que ceci n'était pas l'assistance venant d'une fondation, mais plutôt la force des églises de Guiro qui ont montré cet amour. Il est dans ses propos. Monanga Hubert Basikai, coordonnateur de la nouvelle société civile congolaise. Oui, tozwaki bandeko na biso bapaya oyo bakimaki bitumba na Mungbere nde na libongisiana lisanga ya société civile oyo ebenge synergie. Tozwaki likanisi na koleka mpona bacomposante na biso entre autres bapastere, bafeke, bafekodi na bacarrière zingazinga po bapesa mwa lisungi moke toluka kosunga bango na mwa biloko ya bilei na bandamba bilamba nde tozalaki na milulu yango lelo. Milulu eleki malamu tobengaki bango tokomisaki komona bango baleki bazwi biloko na bango oyo tolengelaki mpona bango. Tozwaki difficulté mingi kote ya transport mpo tolandaki biloko na badistance na bacarrière tosengaki ozingazinga. Tozwaki badifficulté kote ya transport na mpe tosaki bafere pare mosusu bapesaki te oyo badifficulté tozwaki yango wana mais tozwaki bosungamaki kabene biso mpe tosungi yango ndeko naso badeplace nyonso bayaki moke bazwi yango. Totikali na carrière ya 12 Sarajevo, Peteku, Tukutuku nde bato yango baye te. Ya Peteku baye, oyo ya Guiro baye, na zingazinga mosusu baye komaki deja bazwi biloko tolengaki mpona bango. Son vice-coordonnateur de nouvelles sociétés civiles de Guiro n'avait pas manqué de s'exprimer et nous a expliqué les délais, comment ils ont procédé pour gagner cet partage. Monsieur Frédéric est au micro de votre radio. Comment Freddy Adubo, naza vice-coordonnateur à nouvelle société civile à Guiro. Naza vraiment na esengo mingi na question tuni parce que bato ya église nde baza bato vraiment to sensibiliser bango makasi pour na opération, mais par contre ba répondre biso na pourcentage moins inférieur par rapport ndenge to kanisaki soki to sala ki intervention te na ba couche mususu to ngai même to zwa défaite na koki même ko tangela o ba église oyo et soutenir biso presque na makambo to sali entre autres église ya Crisco epesi biso biloko, église ya EBK epesi toza pe na pasteur yango azao. Alors l'église musuneti catholique bapesi quand même moi sima lisusu, mais ce qui epesa mai vraiment ndenge to proposaki to ngai toza vraiment biloko ebele na boko bandimi. Oui, juste tango et sécurité kotaki nani na Mungbere to yambaki bapaya ebele o babandaki kokima bitumba. Alors to mona iso to bengi bango na place moko boye o ekozala public to populaire to kozwana batu mususu eza bango te. C'est pourquoi to procédaki na koluka bango na baveni ti na bisika bazalaki kofanda tozomona ye tomoni pe ba accompagnement na ye entre autres famille na ye mobimba nde wa partir wana nde to bandai vraiment kozwa ba vrai déplacé vraiment bakonzi o bakolanda biso baluka kama ba soutenir biso parce que musa to sali esili na note mukolo to tiaki pona okabwa bioko wana neti lelo mbule beti bato oyo ebongai baya autorisation bango na bacarrière aux environnants na Guiro bayete entre autres ba Peteku, ba 12 Tukutuku, Finale, Badi na Sarajevo na même Wileme bayete toza obligé tosi sakaka musala to bandaki po ba murmure ezalate. Vraiment pour na équipe oyo et soutenir biso na beteli bango vraiment maboko. Bon, biso
tosi tondimaki mosala ya bénévolence parce que eza devise na biso. Mais mpona koloba ke toza na eloko ya kofuta eza mwa matata. Eloko mingi tozongisei bango eza merci soki tokontinue boye mboka ekotombama. Prenez la parole, M. Hérault Didier, président de Ligue des jeunes de Guiro. Nous voyons que même si cette assistance était payée, mais chacun aurait reçu un sachet pour la famille. Écoutez-les. Azia Gona Didier, président de Ligue des jeunes. Président, tout le monde qui est explication ezaki toyambaki na bandeko na biso bakutama na likama na bitumbeleka na mungwere nde mabongisi organisation salemaki na société civile ya synergie ba composante na bango bakutaki bango basangisi mwa biloko moke basavo to babiloko mosusu bakaka kosunga nango bandeko na bango nde sangisa ilolo bato. Vraiment oyo toyambi bango awa sur place na Guiro baza satisfait parce que bato tout déjà tokomi presque na suka tosisi mais tozanga te ko remercier Kopemeko aza grand soutien na kati na mabongisi nyonso eleki na kati ya distribution. Vraiment biloko tu esangisa mai Kopemeko asunga biso makasi. Vraiment bato tout baza satisfait bo baza sur place na Guiro. Ezana ba déplacer mosusu ba zalaki awate okolo bani kwa bango ba déplacer baza zinga Sarajevo tukutuku peteku ba ngambo mosusu organisation za toujours na bako na société civile bazo bongisa to continuer nango tokoyeba ndenge na koyamba bango poto sisa ba citation wana ndenge tobongisaki pona ba fondation koyebisa bango nini pona assistance ya bande kwa biso. Vraiment tozala habitude oya kotika la kosala ka biloko tozela ka gouvernement na kanisi lelo partout ba komona ke Guiro akaboli biloko bokanisa peut-être gouvernement bandeko na biso batikali ba contribuer kite pona ba faiblesse monsieur kwa kozala à la prochaine tozala ini pona kosunga ka bandeko na biso. Révérend pasteur Ricky Kwekekpala de l'église Ebeka qui est venu représenter le pasteur de Guiro n'avait pas manqué à participer à la planche de ce partage. Il revient dans ses propos. Oui, na bengami na kombo Bekekpala Ricky Jean-Pierre na zali révérend pasteur ya église ya Ebeka awana Guiro en tant que mobilisateur ya union des églises awana mboka Guiro. Ah oui, na komaki ko assister makambo etali bandeko na biso ba déplacés de guerre ba utaki Mungwere na bamboka musu pembeni oyo bakomaki na biso na mboka Guiro. Nde na komaki pona kotala ndenge nini société civile ba organiser pona koyeba kosunga bango na bilei ndenge balengelaki. Atuka na lobi nzambe apambola nano société civile na Kopemeko na quelques églises moke o bati loboko pona kosunga ba ndeko na biso pe na batu nyonso ba ACM ba DG nde toyoki na ba carrière bazaki na motema malamu pona kosunga nzambe apambola bango azongisa ebele parce que na assisté yango dans le début jusqu'à fait le premier jour ya distribution na makambo wana. Oui, ba déplacer ba kanga motema batungisa mate ba oyo bazwaki te baza pembeni bakomai kombo na bango baza na patience loko batu musu bazaki na patience oyo muke kozala bakozwa yango na bolingo na nzambe pona yebi société civile bazoli te makasi pona ngo nzambe papa mbola yo mopandisa yango. Les chambres de commerce Kopemeko ici présents à cette manifestation n'avaient pas aussi manqué de s'exprimer aussi sa gratitude envers de ce partage. Écoutons-les au micro de Asifiwe Herman. Awa ezali vice-président ya Kopemeko chambre de commerce oyo ezali na kati ya mboka Guiro. Vraiment tosepele makasi pona initiative wana par rapport na société civile ndenge organisé toyebaki te ke ekoya koleka boye tango tomoni ba satisfaire ba déplacer de guerre. Vraiment eloko ene sepeli biso makasi parce que tozaki na doute makasi ke est-ce que makamone ko salema vrai. Alors tango tomoni réussite a bien tokumisi komo na nzambe pe topesi bango matondi tozala initiative wana tosimbana na maboko po tofanda na bandeko na ndenge wana pona ba oyo bazwi biloko te tokofanda tomona nini nde kozala soki isifike to renforcer tokosala ngo po tosunga bandeko na biso bazala na kimia kati na biso.
tomoni basavo, tomoni baloso, tomoni bilamba, biloko vraiment godi oyo tomoni o bapesi bandeko na biso ya Mungwere. Oui, pona oyo azali na biloko na ndako na ye bilamba ta muso atiki ngo alinga bwaka na zamba aya nango poto sunga nango bandeko na biso po baza na kati ya kimia na kati ya mboka. Par ailleurs, les déplacés de guerre de Mungwere n'avaient pas resté calmes. Ils remercient cette initiative car il y a certainement 3 mois qui s'écoulent sans que fondation ou département les visite. Ils reçoivent avec merci. Écoutons-les l'un après l'autre dans ces Vox Pop réalisés par Canal de Star TV. Comme ngai Dieu donné par moko asifiwe na komi na giro le contenu ya bitumba nde to moni ko ba ekokite yango to bitu kimata epai wapi famille za kosunga biso na kati na saki ya dimanche nga zui na moni madesu sucre moi savo pezali na makoki mkemke ata elamba likolo na zui po nyonso na tikaki atuka na tamboli ndengwana mukeba pesinga na bika atuka nzambe asunga. Pour l'assistance de la société civile, nous remercions bango mingi pour bonsusu bazosala te. Ozaraka assistance ezuta pi na gouvernement provincial. Loko bango ba participer à tout cas na pesa bango longonya penzambe apambo l'équipe nyoso ndenge basonki biso. Kombona ngana nze Esperance na utaki na Mungwere ngana fanda na peteku. Detoe tozwa mwa biloko mkio basunga nango biso. Topesi bango merci mingi. Merci kaka. Vraiment nzambe apambola bango. Wasaribe na utina Mungwere. Kuna zaki vraiment scandale na makambo etali batu na zamba babindelia kibiso na Mungwere. Yango nde ngai bino boya. Yango nde kimi azalaki te to kimi to komi to se trouver na awa na Giro. Baye kwa kupesa kwa baye ende pona kozwa mwa eteni mukyoyo libota na Giro asangisi pona bango babika nango. Na kati ya saki yo bapesi yo ozwe loko nini na kati. Na kati na saki na zwi eteni na loso madesu sucre na savo na kopo. Okay, maloba nini yango ko lobela bato ya société civile ba organiser ki nini nani. Pona bato ya société civile ngana ko pesa conseil boya en tout cas vraiment to remercier bango mingi puisque ba moni passe na biso to tiki biloko na biso ebele na kati na mboka Mungwere ndenge toza ko bika to beza obika lisu ndenge wana te. Yango to pesa kwa bango merci na kombo na nzambe. To kosenga na bakonzi ya province basunga biso na soki na ba makambo bakoki ko sepla na yango puisque to tiki ba biloko na biso ebele bakonzi batala pe biso to déplacer to tiki ba esika to bika kanango malamu to tiki pe to ko bika na ndenge moko ya mediocre awa na ngambo mususu awa tozana équipe mobimba o contribuer biloko to bandai ko kabolango banda lobi na ko banda ko tanga ngo te na suka muto aliboso asunga kibiso ezali mama Mabembu Bijou aza cheftaine na mboka Wileme na village Wileme ya mibale eza Michel Magwa asem na carrière Peteku ya mibale eza DG de Gaza oba bien na Kombo Zulu na Châtier ya 12 ya mibale eza ya mine eza établissement Vision Universelle eza station ya nani Andama nde eza lokwa société ya Andama ya mitano eza Menge Blaise aza asem na carrière o Mapendo ya Motoba eza Akpome Juste aseme ya nini tukutuku ya Sambo eza association ya ba mama babengango IDC eza na mboka Giro ya Mwambe eza FEC Peteku to yakite na Peteku bapesa ibiso eloko muke ya Libwa eza DGRI oyo efutisaka bapako ya leta pona province ya Giro ya Zomi eza FECODI eza fédération etali makambo ba cotoir ya Zomi na moko eza ASM ya Adoku monsieur Daniel ya Zomi na mibale eza chef secrétaire ya localité ya Bugutali eza Marcel ya Zomi na misato eza chef de cellule Sele ya Zomi na mine eza commission de relocalisation à Giro bango pe ba contribuaki ya Zomi na mitano eza carrière Peteku to yakite ya watozwaki eloko muke pona kote ya carrière
ya zomi na sita ezali carrière Giro epesamaki na ye moko Asem Eliezer Kameni. Ya zomi na sambo ezali Giro Goldfield société na biso aoyo eza koluka ko relocaliser biso na esika tozana ngo e contribuer ki pe na makambo oyo. Ya zomi na mwambe eza chef de groupement AI atika biso te a soutenir GDO. Ya zomi na libwa eza Ligue des Jeunes na Giro tozaka na Ligue des Jeunes mibale nyonso epesi. Ligue des Jeunes mususu eza ya Gros Bébé mususu ezalaka ya Hero na Mathieu bango pe ba contribuer. Ya zomi na ya tuku mibale ya moko eza Crisco église Crisco na Giro. Tuku mibale na mibale eza église EBK. Tuku mibale na misato eza Islam mosquée epesi pe biso contribution. Tuku mibale na mine eza église Branham. Tuku mibale na mitano eza Kopemeko. Tuku mibale na sita eza catholique. Nde eza bato oyo basungi biso na biloko oyo lelo tozali kokabolango pona bande kona biso oyo bazwaki likama na mboka Mungbere. Merci d'avoir suivi cette information, mesdames et messieurs. Si vous l'avez kiffé, n'oubliez pas de dire merci à Asifi ou Herma qui était à la présentation. La partie technique est assumée par Monsieur Gloire à Dieu. Restez fidèles à notre trance, restez fidèles à notre fréquence et on se retrouve à la prochaine.